Samino Sango Lokota Lingala, Bandeko Batali, Balandia, Juna TV Okole ya Congo, na Canal Congo Television, na Pesibino Penza Mbote, Ngonge Belemi Topesa Nuba Sango, Olokota la Lingala. Sango ya biso moko mwalelo tofongo lango na sango etali bongo moyangeli enguma mokonzi Kinshasa mwana mboka Jantini Ngobila Mbaka pona koyebisa minete mwana mboka Jantini Ngobila Mbaka azongeli ebonga ya ye ya mosala tolanda yango ne lobeli ya lokole ya Congo toyoka lokole. Iyo bande kubata lisese ya bakolo lobate sima na mokongo baye bakate eji moninga osekate tikete bisina binote mwana mboka Peter Kazadi Kankonde mondele mboka awati kotia nzongolongo na lokasi ya mokanda pona kuzungisa nebonga ya mosala mwana mboka Jean Tini Ngobila Mbaka moyangeli wengumba mokonzi Kinshasa bobo boloko bolumbu moyangeli wetuka yekateur Pancras Bongonkoy moyangeli wetuka ya chwapa mpe deux vice gouverneur moko ya chwapa mpe mosusu ya Kasai Central na nzela ya lokasa ya sango yango mwana mboka Peter Kazadi Kankonde mondele mboka akomaki ete sima ya koyekola recours eboyingisaki na ngambo ya cour constitutionnelle epesi biso makoki ya kozongisa bino na bisika ya mosala na bozela kate bazuzi baleka bongo na kozwa mikano mia yango tika toyebisa na bino te manso mabandaki nsima ya seni kosakola nkombo ya bato ntuku mabina babale te bakoyaki na makambo etali mobulu mpe potopoto eleko maponami masalemaki kati na bato yango Jantini Ngobila Mbaka boloko bolumbu Pancras Bongonkoy mpe bandeko basusu batangamaki na kati ya mokanda ya seni epai esusu bosengeli koyeba te bakandida basusu bakendaki na ngambo ya Conseil d'État kasi kuna bazwi eloko moko ya malonga te na moya lelo bamibwaki na ngambo ya cour constitutionnelle na ntina te bazongisa bango na kati ya makoki to mpe droit na bango ya motu ya bosimba te Jantini Ngobila Mbaka bobo boloko bolumbu Pancras Bongonkoy bazongi lokola bayangeli to mpe gouverneur ya bituka biye bazali bongo kokamba lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango etali biyamba bandeko batali bosenge koyeba te na bokambami ya mokambi ya Église du Christ au Congo Révérend Docteur André Bokundu Abolika Bende bilenge ya Fédération Nationale des Jeunes Protestants na bokambami ya Maître Willy Masakatite ya mokambi na bango bazalaki na molulu ya kotombela ma mubu ya sika molamu pe kotia libanga pona kotonga l'hôpital de Kosonga penza bana mboka elekaki boni boni tolanda yango ne lobe ya Olivier Longongo Bikila toka lokole na bokambami ya président national ya Fédération Nationale des Jeunes Protestants ya Église du Christ au Congo nde bilenge bawutaki bipai na bipai po ya kozwa esika na molulu ya kotombela na mubu mwa sika malamu pe kotia libanga ya yambo ne sika tope na ndako ya makite sika ebengami Carrefour des Jeunes na quartier Matonge mosika te na rond-point Victoire tika toyebisa na bino te mokambi ya ECC Révérend Docteur Gédéon André Bokundu Abolikape pe président ya ministère laïque des protestants Norbert Basengezi Kantintima ye moko mokambi ya bilenge ya FNJP mwana mboka Willy Masakatite ya bazaki wana na kobosa na kate président provincial ya ECC. Nzoka nde sima masukulu ndenge na ndenge pe mate ya boyeba te mokambi ya ECC André Gendeo Bokundu Abolikabe alekaki mpona kolendisa bana mboka pe kobondela na ntina na bango na ntina ya mobu mwa sika pe kotombela bango mobu molamu nde na nsima babilenge ya FNJ pe balekaki na kopesa makabo ya ndenge na ndenge epai ya ye moko Révérend Docteur André Bokundu Abolikabe pe bakambi basusu lolenge kaka bilili bizali kolakisa bosenge koyeba te ekomaki ngala ya kotia libanga ya yambo to pe Première Pierre mpona kotonga l'hôpital eye kosunga bana mboka mingi mpenza ya Église du Christ au Congo eyo ba kosunga bana mboka mingi mpenza ya Église du Christ au Congo manso matambolaki malamu lolenge kaka bilili bizali kolakisa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Toko tika la sena sango ena etali penza molulu ya ba jen etope bilenge ya Fédération Nationale des Jeunes Protestants na bokamami ya maître Willy Masakachiteya. Sa sepo na kolanda, révérend docteur André Bokundo abolika bendenge ya peta ki lokole si manaye ko tia libanga ya yamopo na kotonga l'hôpital louye yoko zala penza pona bolamu ya bana mboka tolanda bolewa sango toka lukole. Si manabango kocha libanga yambo pona kotonga l'hôpital louye ba bengi bongo hôpital moderne boye bate mwana mboka André Gédéon Bokundo abolikabe mokambi ya église du Kiso Congo abeta ki lokole pona kotalisa ete nazane sengo esengo parce que eliki mibumi bale naib saki ba bilenge ete na kotongela bango hôpital pona bilenge mais za hôpital pona batu nyonso mais ezali dédié na bango bilenge. Parce que si on a dit que nous avons un centre, nous avons un centre Bomoto, Bomoto, et nous avons un jeune. Alors, si nous avons un carrefour de jeunes pour les jeunes, tout le monde est sauté, il fait tout ça, il y a un hôpital, il y a un hôpital, il y a un dédié pour les gens, mais il y a un hôpital pour les gens. Lokole ya Congo, Ndakisa, Yambongwana. Na sango tali bakeli mibeko ya sika baiba wutu ko poda mampole maima kutu ko salama mandeko ba tali bo sengu ko bate moko mwamu salama moko mozali ko ya tope lendi bakeli mibeko ya sika bako zongi la nzele ya pale di peple eko zalam denge nini tola ndabu lebo sango na bilibie toka lukuli. Soki makambo manso matamboli na molongo moko mwamu salama moko mozali ko ya Mwantuku mibale na libwa sanza ya mbotope lundi 29 janvier 2024 outa palais du peuple, session extraordinaire inaugurale ya législative ya sika eko fungwama. Mpona yango to sengeri koye baboye. Article 8 alinea ya yambo elobite, Assemblée nationale eko sangana na likita ya mbala kakato session extraordinaire mokolo mwa zombe na mita notope 15e jour kolande sama na mokolo moye basakola kibilembo ya mapona mi ya bakere mibeko tope ba député nationaux nandila ya ndako ya mapona mi tope commission électorale nationale indépendante CENI. Na kati ya likita yango ya mbala kaka tope session d'ouverture moto oyo kokamba yango ekozala secrétaire général ya administration ya assemblée nationale Oli Bakoumey, secrétaire général, akoye bisena bae likita tope ba député nationaux, nkombo ya moto oyo, azare moto molo tope kulutu ya bakere mibeko banso, bae ba longa kina maponami oyo e utiko salema, elongo na bakere mibeko mibale baye, bazare na mibu ya moke kole ka bakere mibeko banso, to deux députés les moins âgés, na nyonso oyo soki okebite, Mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga akokiri susu kobima mokambi tope president ya bureau d'âge pona législature ya mbala oyo. Kole ya Kongo, Ndakisa ya Mbongwana. Bande kubalandi tolanda na ino lenge tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lapa kindai olibanda ya masano ya maxi. Nenguma mokozi Kinshasa ile kaki boni boni tolanda bole bwasango libanda ya masano ya martir ya ngumba mokonzi Kinshasa ya tonda kina bato ebele mokolo ya poso eleki bana ya Congo démocratique bayaki komonana na mululu ya bolapi ndai ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakonja bikolo ebele ya mokili mwa Afrika bazraki esika yango mpo ya kokabola esengo longo na nkumu ekolo oya pesemeli bokonzi mpo ya mbala ya mibale basali ya nzambe balekaki na kobondela mpo na kotika Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpe ekolo Congo démocratique o maboko mankolo na nsima bazuzi ya cour constitutionnelle bazwaki esika mpo na koleka na mululu ya bolapi ndai nyonso elekaki malamu mpe na esengo lokola bilili bizali kolakisa liboso ya bana mboka mpe bapaya ya ndenge na ndenge na boye bankumu ya mboka mpe bango bayaki kopesa bokonzi na Félix Tshisekedi bokonzi ya bonkoko elembo ya kolakisa te bankoko ya bituka 29 ya ekolo Congo démocratique banso bazali nsima ya tata mokonzi wa ekolo na ntango azwaki maloba
Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abandaki naino kotondo nzambe botondi pe atondaki bana mboka banso na ndenge bayebaki na kopona ye. Apesaki mpe longonya na bana mboka baye bakendaki etumba yango elongo na ye. Na boye, tata mokonzi wa ekolo atalisaki te azali mokonzi wa bato banso na boye mosala kozana yango ezali ya kopesa esengo na bana banso ya ekolo Congo Démocratique mpona kosukisa mampinga ma ekolo FRDC balekaki na kosala lifili ya kafu-kafu liboso ya bato banso mpe yango ezalaki likambo ya esengo mpo ya bana banso ya République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango etali bongo etuka ya Sud-Ubangi bandeko batali bosengo koyeba te commission d'enquête oyo seni atindaki na Bujala ekomema rapport nini na Kinshasa. Tolanda naino nelobe ya mwana mboka tolanda bolebo sango. Makambo ya maponami na teritori ya Bujala ekosuka penza ndenge nini bosengeli koyeba te seni ebongisaki commission d'enquête moko oyo mosala na yango ezalaki ya kotala ndenge déroulement ya maponami esalemaki na circonscription électorale ya Bujala netuka ya Sud-Ubangi. Commission yango ezalaki na bato oyo mama Fatuma Fifi conseillère ya président ya seni, Muyemba André assistant technique rapporteur, Chibola Bukasa Christelle assistante rapporteur, Pemuderwa Saejunu Jean-Paul logisticien. Bandeko ya commission d'enquête oyo bakomaki na Bujala le 25 janvier 2024 pe bazongaki kaka mokolo yango zokante na kati ya mokanda bakendaki na yango basengelaki kosala mikolo zomi. Likambo ya kokamwa ezali ete bandeko ya commission oyo bakomaki na bisika oyo makambo esalemaki te lokola na mboka Bosimba pe Munyongo. Na boye ezala bandeko ya société civile toba na mboka bakutanaki pe na bango te. Boye balisusu ete kuna na Bujala commission d'enquête oyo basololaki kaka na baservice oyo CEA, CENI, ANER, ATEA Bujala, PNC mpe parquet. Zokande basengelaki kokende esika makambo esalemaki mpona kozwa ba information ya solo-solo epai ya bana mboka kasi bango basali bongo te. Tika toyebisa na bino lisusu te kuna na Bujala pe na Gemena bakonzi ya leta baye bazali kuna bazali nyonso ba militant ya lingomba ya politique ya cedeur ya ministre Jean-Lucien Boussa. Talatina Tomituni eloko nini ya malonga oyo commission d'enquête oyo komema na Kinshasa pamba te kuna na Bujala basololaki kaka na bato ya cedeur ya mwana mboka Jean-Lucien Boussa. Denis Kadima mokambi ya seni osengeli kolanda ya likambo oyo malamu penza zambi potopoto eleki makasi na circonscription électorale ya Bujala. Bato tindaki kuna basololi kaka na bato oyo bazali na kati ya makambo oyo bana mboka bazali kolobela. Tokanisi te okosalela sagesse mpona kozongisela bana ya Bujala moto oyo bango baponaki mpona komema kimia na circonscription électorale ya Bujala pe netuka ya Sud-Ubangi na République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tostika sango ena bandeko batali tokene kuna sango etali bongo nzela mpona koyebisa ya mino te balabala bokasa na moyi mwa lelo ezali ndenge nini tolanda polewa sango na bilili biye tobongisaki mpo na bino. Likambo ya balabala kobeba ezali kosilisa bana engumba mokonzi Kinshasa mayele. Tolobi boye pamba te tokitaki moko mwa lelo na balabala Kabambare pe Bokasa mpona kotala lolenge kani babalabala ena ezali ya kobeba nzoka nde babalabala ena esangisi to pe ezali na mataka mel ya bakomini misato oyo na esalaka ete bana mboka bayebana kotambola malamu pe koyebana kosala misala ya ndenge na ndenge.
ekoma kibiso esika yango tomona kilenge kani balabala ene zali ko beba pe bakumi mituku bazali na pokoso makasi ezala bakumi tukutuku pona koleka esika ena opasi omotema baye tokutalaki na bango bavandi ya nzinga nzinga babeti lokolo pona kotalisa lenge kani balabala ene ezali ya kobeba penza bona nzela ba journaliste ba moni ndenge na koti na mayo wana na ndenge camion bato bagangi mais du fait que na yebi volant na bimi vraiment nzela eza penza ya kokufa siko na minute oyo tozopeza papa mokonzi longoni ake abongisa na oyo ane ya 5 ans oyo azui parce que nzela eza te. Nzela ezate transport ezo koma pasi ba demi terrain a partir ya nzela chauffeur ako lingate aboma mutuka ako ma chomer ako lunga ako ma na place ya mukuse a baluki a zongi yango transport ezo koma pasi bebi nani moi pe to terre te ka boy au bord de la route mais balabala bebi moi to te ka ezate des fois mi tu ko mo de vie ekebo moi to se ba client ezate des fois bazo leka nga to te ka wana mutuka ezo leka biloko nyonso poto poto moi to te ka ezate boka sa ki boté papa. Babéga, il n'y a pas gentil. Tu es beau, c'est pour que tu aies vu, mais toujours il n'y a pas moyen. Bon, tu as la boule. Il n'y a pas moyen de vendre, il n'y a pas moyen. Alors, tu as 5 boules. Pendant que Fatine a dit Soyo, le gouverneur a bien soutenir Bissot pour la balabale au bout. En tout cas, c'est confi et confi totalement et confi et confi et confi. Bon, moi, tu es exalté. Je vous en dis, je ne sais pas ma casse du colon Zéla Oyo. Zéla Oyo, je servis, je suis belé. Mais. Tout cela qui vraiment dans cela malam tu vas dans ça va transport normal vraiment mais tu comme il pense vraiment la difficulté moi ma casse vraiment selon dingue ba na bazo ki ndek classe nande ba papa ba ki misala nande to comme vraiment les lots zo souffrir ma casse ni kolanzela vraiment banda vraiment di marché tina nande to comme mama ingalubo souffrance ma casse mi tukeza ko denda ba moto za ko denda ba accident zo sala mingi il fallait vraiment ba mboutiage salama ni kolanzela oh. C'est là où ils ont mon corps, ils ont servi à te bêler. Pour en aïe, vraiment, pour en avoir tous. Ils ont zélé mon corps et banni. Ce que tu n'y kabamba, les bandits, vraiment, rompre kabamba, pour na ti na wilere, keti 24. Parce que moi, c'est un zélé mon corps, ils ont coûté un bon. Pe ba sengi na bakambi basika baye bakozwa bibonga ya kokambe kolo Congo Democratique mingi penza moyangeli ya sika engumba mokonzi Kinshasa kotala penza likambulina ya balabala Kabambare pe balabala Bokasa po ete bana mboka baeba kotambola malamu engebenela likansi ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ona asalaki lisukulu mpona koloba ete ya kotala lolenge kani bana mboka baeba ya kobika na kati ya kobika ezali pe na nzela pamba te so nzela ezali malamu te misala mingi mikitambola na kwakoso penza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Iyo bandeko batali toko sukisa sango ya biso mokomo alelo na sango etali bongo toki mingi penza na sango ya mawa mpona koyebisa ya mino te balanga nzembo ya ekolo Congo Democratique bawuti kobungisa moko na bango na nkombo ya Chaka Congo. Serafin Yongai, pesa biso bolewa sango. Mokolo molelo ya poso ya le 27 janvier 2024 balanga nzembo ya ekolo Congo Democratique bawuti lisusu kobungisa ya bango ndeko pe moninga na nkombo ya Chaka Congo. Chaka Congo ye abotamaki na ingumba mokonzi Kinshasa le 6 juillet 1957 na kombo ya Edmond Langu Masimba. Chaka Congo azalaka chanteur, danseur pe chorégraphe. Yambo ayebana na kombo ya Chaka Congo, kombo na ye ayebanaka nango liboso ezalaki bongo Chaka Zulu. Wapi azwaka kombo oyo na tango wana na nzela ya film ya ba Sud Africain oyo bimaka na 1990. Chaka Congo alekaka lisusu na lisanga ya Stukas mumbombo ya Litabembo Libeki. Na 1994 azalaka lokola mobenga mitope invité na festival Ngomo Africa oye bongisa maka na Londala Bongwalanga oye ayemalaka peza na kombo Loder Production elongo na Manu Dipangu Aisha Kone pe Shek Kaleb. Na lisanga ya Union des Musiciens Congolais tope imiko na bokuse Chaka Congo azalaka lokola chargé des affaires sociales de Yambo Yakosala lisanga ya ye artiste en danger. Chaka Congo asala ki mingi na balanga nzembo oyo bakenda na tina ete bako kolela bango tope kokunda bango na lokumu. Ndaki sa pepe kale, Madilu System, Guy Mario, Pululu, pe Defao Matumona. Lelo, Chaka Congo atikise eye na mibu tuku mutoba na sambo tope 67 ans na TVS Medical na commune ya Ngiringiri.
Chaka Congo, Bula Munayo Ekolanda Kayo Namaso Salaka Nantina Balanganzembo Basosu Bakenda Liboso. Nabo Ekolo Congo Démocratique Mingi Peza Balanganzembo Bakotika Lokobosana Kayo Soki Mukete. Tika Muli Munayo Epe Manakimia. Bande kubatali na sango ya mawa ya liwa ya nkondo shaka Kongo nde suksi maso to lengra kipona vina muko mwalelo. Kaiso kibozo kibiso malambi ipa iwapi bozwami bobo waka maboke ya mbe. Epa ya Fiston Atunga Olivier Longongo pe Fabrice Nguti pe basangwa lelo ekambamaki na Flori Mbengana. Komo na bango banso.